Nde asali boy ba accusation zali tellement ebele. Wana ezali côté na biso batu ya 3 batu oyo tozali sima ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kyanga oyo tozali na nkamba tozali koloba mingi ba accusation ezali tellement ebele na tina ya bandeko na biso oyo bakendaki 26 mingi tozali ko accuser pe Papa Paul yende vraiment azali na rage bandeko oyo pe bakenda 26 batata ba mama oyo tozali kosala ezali ba analyse spirituelle c'est-à-dire tozali bandimi mais tozali kotambola avec bwanya pe mayele oyo ba papa balonaki na kati na biso na nzela ya mikanda ya lingomba ba message na bango oyo tozali koyekola tango nyonso yango bomoni tozali kozwa courage ya kosala ba réflexion spirituelle oyo juste pour permettre biso toyeba en réalité qu'est-ce qui se passe et puis nini pe oyo biso bandimi tokoki ko comprendre nini pe oyo banganga nzambe bakoki ko comprendre nini pe oyo ba papa na biso bakoki ko sala nini bakoki ko comprendre il faut toyeba yango biso banso ete na kati ya lingomba na biso nyonso déjà ba papa balobaki nyonso déjà ba papa babongisaki. Mais awa tozali kolobela beaucoup plus likambo tozali komona ezali ko affecter lingomba ezali makambo ya Papa Paul makambo ya Papa Zako tozali na ba accusation ebele sur base ya ba deux personnalités wana na kati ya lingomba otokoki ko étaler tous les accusations vraiment awa te mais ba accusation ezali ebele soki tolobi to meka kosala moi ba analyse par rapport à moi analyse par rapport ya ba accusation oyo zali peut-être na possession na biso bande na biso ya 26 ebele bazali ko accuser papa Zako abebisi lingomba papa Zako asali boye papa Zako asali boye papa Zako o aboma boye o asala boye o c'est-à-dire tous les listes ya accusation o ezali na mutu ya Papa Zako par rapport ya bandeko na biso ya bandeko na biso ya 26 ndenge bazali koloba yango ezali parmi makambo oyo ezali tout d'abord ko affecter lingomba na biso. Pourquoi? Parce que Papa Zako azali moindre te na kati ya lingomba azali moko ya makila ya tata Simon Kimbangu azali moko ya bakoko ya tata Simon Kimbangu ya bamvoila misato bandimi o bazali koyoka tango nyonso makambo wana ezali pe kopengwisa kondima na bango yango tolobi pasi ya bandimi à chaque fois na libota ya papa Simon Kimbangu na libota wana tozali koyoka ka ba accusation lere nyonso asali boye abomi boye apetaki boye asalaki boye ba accusation wana ezali ko uta pa ya bandeko na biso ya 26 awa tozali ko préciser que ezali na bandeko ya 26 nyonso te nde bazali ko sala ba accusation wana donc ezali na ba monstre tokolobela pe likambo ya ba monstre fabriqué oyo bazali ko sala makambo wana. Alors tous les accusations oyo ezali na mutu ya Papa Zako et pas na biso bandimi ezali ko sepelisa biso te ezala ke ba accusation